Moi, on a dit monsieur fou, on est long. Ah, on a pensé que ça va, non? Non, tu as peine à me. Qu'est-ce que c'est ça, hein? Bon, quoi, c'est un dollar, hein? Dollar? Ah, na lingi na liam pondé. Quoi, ni m'pose te? T'es m'pose te? M'pose te, mais bon, mais ça va bien. Hein? Ok, c'est bien. D'accord, mais là, Ruby, Ruby, là, quoi? Ah, qui t'a quoi? Qui t'a quoi? La soirée? La soirée. Bon, c'est. Où est-ce que là? Ma si, elle a un robot, une gouille, mon corona, mon congo, ma bé. Vous dites que mon colo, c'est comme mon cola, mon congo, peso cola. Beaucoup de la galère au sac, quoi? Où est-ce que là? C'est quoi maman? Maman, il y a un peu de temps. Maman, il y a un peu de temps. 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 Pourquoi peut-être abimi mokundo te za libanda? Pourquoi? Abimi ziko suba na bozani kokanga. Pourquoi suba ben na kati libanda te? Pourquoi? Bon ko suba na kati ko suba libanda ma ba suba kanena kati. Pourquoi ko sora ye ben na kati? Pourquoi? Mpod likamoto zolo beza makamba mbongo. Moli bakamba. Pourquoi likamba mbongo e ben na ndako? Ngayo boni pe kati za pe boni kati. Pourquoi ngando ba to ba ko ya ba kota katebe ye? Pourquoi? Poza mon payati. Pourquoi ça la mon payé mon talibo sa joie yongi anda ko. Azo yana makama mbongo papa tozo sa ne ba faire. Pourquoi faire bine be traitement na kati anda ko. Mpo ba to ba ye ba te na zo banga moibi wana. Traitement ka yana ye. Na koma ko traiter na ye. Loza baninga. Te aza petit. Loza ba camarade. Aza petit na ngai. Peti a confiance. Na ngai na kotola mama na yana tata. Ngape na kotola tata na ona mama na o. C'est pas la marque de mes tuiles que les bimanga et yo joie derrière na mika. Mais yo moto pa kola kamingi to lia kala na mon ko petit mon ko za ko les sidjam pambo. Aya ko sakana ngai? Petit le yo. Ngana yeto kuta na bena kati tinga moko. Ya ya kana ya kongene yoko. Ye nan. Ye moto te. Ye nyama. Ye petit. Yo za mukolo. Ah et petit. Vanisa te tala na bien. Ngomo buta tinga ya administrateur territorial ya wana buende yo lo bananga yo. Bongo na ozwa kanga ningini. Nana tangi na kengo na 73 na Ruvanyum o yebi yango. Kikare makerele. Ni amoya za loketu lokola li bokeri langwa yenani. Auti kisasa te. Tu fe kisasa. Yo okena kisasa. Yo. Soko zo kotela ngana kotyo musapina miso muzindo boy na rubine yobosa ni. Soko tinga musapo. Ibe yoko na kosala oti. Bongo kazi nzama teka mino pama. Moya za oka. Nzama teka mino pama. Mekula bolole moko bazo baluka lokwali. Mkwali bipotolo. Tika moroto koso na yo wana tika. C'est n'est pas mon thème à l'angle. Mais si non, il y a un peu de temps. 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 Pourquoi quand Kanda a zoo à toi, l'on connaît? On a petit n'angaï, toujours ça n'est pas fait. Mais Sounio y a n'aï pas côté à Founa, il y a un peu de commande en poste. À quel est l'anjala? À quoi y a un poste à zéro? Qu'est-ce qu'il y a? Tiki mbongo de? Mbongo, c'est un peu de temps. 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 C'est un peu de temps.
na lobi na ebu e peranga la kokisi 76 ans rheumatisme moni ba 7 ans makolele mbinga ye bongonga otangite e moru na mokomisi otangi yanga ite na koyeba peto na mpo oyeba te na koli fota kanga na koyeba peti wana oyeba e avana kana kwe moni soko kati na koyeba ye kulubeka kabuyi azona na batamo e ke makasiti ngamo to na komisi ya makasiti e baka yangonenge za kapete na jio na pili bakati yapo yakayo Ma yo bi a tango yo joski ki ambo kuta ma diru system e diru daru mona na pepe kaliba do sa 73 ma diru jaka na pire o bosani o bosani ne jampire ba kube na ko ye ba peti wa na pe na ko identifier pepe kali a wele na ka ngopona ni ye a du en pire ba kube ye na 76 tango a du ba bwingi a ye ko jwa ba rofo mona ba peti juna me za ka ye te za ka ye mbanga ituna yo moko milongola yo moko milongola pe mama papa mama papa mama papa ya ka tokata mbundenge Ako luka peti wana ebe. Eloko moko kosanga ezake. Sombo na simanga ili duso. Sapo. Mokolo loko ya yoka kakula naka. Mokolo kwa yoka kakula naka. Zanako mbengazo ni yaka basi ya bongo ngayi. Eee. Nga nga kumi ya kopola e. D'accord. Eloko peza ya susu te. Ata na guma mili kofe za kabebo. Yango ulika mango bazo bana kisasa baleki yo e. Fue perdema. Mesi ya narabo ne mona kisasa leki yo e. Travaye prene de la pen. Eme na masanga na ngite nga mungo nazo miteke. Na komerero kote. Bas kase ata ya sukani. Na komerero kote. Oye paka mtamalu mumba. No. Ondi ma. Yo. Aliri. Le mumba. Oye paka mtamalu. Bonza mabe. Et bam ta maman c'est manga. Moi ni sore na isika ya bato. Yo yo ka pesa te. Posa. Madame maman tout hein. Posa dede. Tout dépend ya moto conception ou moto tata na moto. Posa dede. Mais non. Dede te. Moi, je n'ai pas couvert. Tu sors là, papa, n'a pas eu que moi, je n'ai pas couvert. Tu es là, n'a moins rien, moi, tu n'as pas. Tu n'as pas de papa, n'a pas de ma condition, moi, ça fait la langue. Et je permets un gars d'amener, n'a pas de la boutique, n'a pas d'ordre. Est-ce que moi, je n'ai pas de papa, n'a pas de papa? Non, papa, c'est vrai. C'est vrai. C'est vrai. Je ne sais pas si vous avez un bon moment. Thank you.
Ça va marquer bien, monsieur. Et ça a deux temps, s'il te plaît. Vaccin à son souci. Oh, le souci, il est sur la boue, monsieur. Ah, ok. Ma chérie, ça m'en occupe, s'il te plaît. D'accord. Fais vite, ça peut bien taper un roi haut, s'il te plaît. Très encyclé, dit Xavier. Ah, ça va. Aïe, la maman, faut la somme, maman, ça va. Ça va. Bonjour. Pour un gambo, à ce qui va casser pour la fête, ça y est, non? Non, bien, c'est Patricia pas qui récupère. Moi, je vais me la ligne d'arrêter. T'es Patricia? Y'a bien ça, quoi, son? Combien de fois m'expliquer? Tika, explication, y'a bien ça, quoi, son? Tu es ici, n'a pas de soucis? Marque un souci. Ok. Je vais me répondre. Papa, pardon, tout le monde a des cambo bandits, n'a pas de Madame na yo topa kota kawa na lingi na tem to teto si sana mwana akota kawa na na mona nani ya kota bandanga ya awa epui na zaka na li solo na yete nanu na teme pe na yete na solo la na ina solo kana yete avec beaucoup de respect parce que ça ngai na kota kiawa na solo la kana yo ida mama ufuta mbongo ya ndako so kineti ya lingazo na fendi mwana mtu aserva kaye mwana bimi akaye apesha sine mengai na solo kana ete par respect papa yoki na kanga mtu na maloba yengai to sana na basi de mete maboko na yo misu na yo oye pili solo ya sebo pone yo sebo la kisini sebo yze loko mtu asepe nango adobi sebo mwende na kangi ya mtu asepe nango La semaine dernière. Souris la problème au sein de la famille de quoi la solution. Souris un problème. Au moins dans la kimia. Papa n'évite bien gai nanu, bien gai nanu. Quand moto ten azotera yo na katamiso. Yo taranga lo balanga solo. Olobi c'est boys et moto lo kase peina. To pas se Mais on se plaint de l'eau. Bon, quand on a vu ce que c'est bon, on dit l'autre. Mais quand il y a une autre question, c'est bon. Mais on a sur le top, on a évité. On se plaint de top. Papa, on a se plaint de top parce qu'on a mouton en aïe. On se plaint de top. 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 Papa, il y a yo, il y a yo. Il y a un autre qui est top. Il y a yo. Mais mouton en aïe, on a un autre qui est top. On a un autre qui est top. Dona zana posa te yo aya di solo nanu na mona na ndako na ngate na nokota pate ma fi di nana bi makana kaye apese mbongo ya signé kuna 1.3 ba eso pies di nana zambai di nana asa mona nga mosite ambai asa mbalte E binde ni kayambai papa na asa mona na ngana azala tuzaka kabiso mibale soki azana Il est mort dans le bar, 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 dans le bar,
parce que ebiki mibali mingi na mbanda ka abalinga kaka plonge na mai ko kanga mbisi plonge na mai ko yana ayena bakoba yangona ya lubi yepo na yel nga mievo azoto zon jasa abale na jasa tashukane isolo zon na ukem ka topa beteri nga no ya peg papa menga franchement na mana butul sote te pap mona ko zon na butu ba kitchen na mutu. Ah, vous allez me souvenir de papa, il y a un lobby, papa. Vous avez le pain. Il y a un lobby, il y a un lobby, il y a un lobby, il y a un lobby. Parce que si on a été pour un athée, on a été pour un athée. Il y a un lobby, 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 il y a Aza la pona confirmation. Ota ray. To na pa ina libala. Ba mona ra mo sa bana libala mais na sa y resté. Oh. Na vieux vous a resté. Nini sus. Ko swana moi c'est ala ka mbeto. Mbeto. Moi c'est ala ka mbeto. Na na lo kele. Ngana alo kele na mosa ki sangani biso to lala na mai to sumba na mai to bota na mai to sala vina biso na mai sikoso na na mbeto na ngaba blague te fona santi ki na lali na mbeto na usa ilo kote na zo comprendre te na mbeto il faut sentir lali na mbeto mais na ndako boza na mbeto te ma chérie s'il te plaît yaka na mama ko na ndako boza na mbeto te kundi na lala na kichikwala. Je suis là. Ah, ma problème sérieux, n'a aucun côté. Depuis ça. Expliquez le problème en gros et ça n'aime. N'gaye. Tu n'as pas ta place au satisfaire. Oyoki. Tu n'as pas fait arabe et n'a aucun fan à l'oba. N'a aucun fan à l'oba. N'a aucun fan. Bon. Au moins, il y a un amour. Mais si tu as un peu de temps, ko sali sande ko nayo ezala rapé problème té hein ezala ngo problème té mais mais pourquoi l'otoko pa nga ke kanon mais les autres ba te ka l'otoko ko té l'otoko ezala ok solo l'otoko ezala to ka zone ba bouteille zone. Landanga. Ngate, hein? Ngate, yomoko mutoye. Si on a un mec qui fait yo, ah! Et nous, on a un mec qui fait yomoko oye. C'est un problème, t'es? Landanga. Oh, mais maman, t'es? Yaka. Yaka. Vous comment pépélé? Ngate, nazo insiste, ngate. Oye yomoko. Oye pe. Oye na liziba beteza yaka. Je suis prête. Ya to moto. Je vais vivre. Papa, vous trouvez normal? Batunyo sona, batunyo sona mbanda kaba, comme il commet à l'isolo nao.
On trouve un normal. Et puis les solons on va se mettre à nini à tata lupang on a bien assez que repando sangoke yo zo bimana moi sinaï. Même par le moment t'es pour anim. Pour ben mon à moi sinaï t'es. Mais même nga mon moi non. On va mettre langa les solons maman et na kuta na kina moi si mon boy boy ezabo ezabo. Papa tika la jamais quoi y a na les solons et moi si awa. On tika la jamais quoi na les solons. Hein? Bazo sambu sa yo, eh bazo sambu sa bazo sambu sa maman nanga. Pourquoi pas fini tata nanga na ofa nana tata na bazo fini tata nanga rolinga. Est-ce que quelqu'un m'attrape avec toi? Muta kangi yote me ba soupse zo bima papa mae ninga na pamba te so mae ninga ni seke eloko ezana kati mae koni kwei na kati mae papa mae pe koni na pamba so mo pepele kili kolo mae koni ninga na kati e koni sa mae makase ningi sa mae makase so li bangi kontina kati te mama yo kanga kasi ko yo kanga mo mutete yo za so bandi o si papa souci na ngeza lukata lukata mo si moko yaka na ina ndaku na mona kaka mo si papa na ngaza capable ko zope mo si na lo na lo ba Bongo na tuna yo question. Papa lupango aya awa. Ku menasenga mwasi na zokota pamba pamba awa. Na bito benga mwasi na aboyi, to benga mwasi na aboyi. Sheri ona lete interpeller yo pe yaka yo kana kambona aboyi mutoza teto solo kabiso mbale. Il s'est fâché, no mwasi na kota ka mwasi na kota. Ngara min mwasi na mona mwasi no te. Je sais que Dina nana ngai ayaka na abima na kaye na mbongo apesi mwasu na libanda mwasu wa sinye azongi na kaye me jamais mwasu na kota nana mwona mwasu ya mwasu na ya kota ka akota na epe ya defa kota kake na ebite na wako kontete me na bosa na koebi sao bon na ebite soki ezaki mabe mon conseil babo ya ate nandimai conseil ya mama top me ba conseil ye la kinga na supporta ki angote ya rotinda nga na bimana ke koluka mbali banda na supporta ki te ma kota na e yo zana msala ya msa sengi mungwa ya msa bopi sanga maya malili biso ku nini na biso kuna di mikoloto somba yi glas te ba ya osenga maya awa na pesa abango donc kokota mama top nga na zo reconnaître eza Oyo asenga biloko tamso ya kolamba ou bien soki to somba imbisi ne to somba ambisi bele bon tamso ope sa ambisi mbisi comme ça na ozongi sa yango nga na yibi mama to pakota na yebi te nga na za te tamso na dépassé tamso na ke prière li kamso esel ma na yebi te yango na sikoyo na solo ba papa soko yebi li kamwe pa ya mama wana ti kamwa sa mbou mbou te li bala non di nana je te di non na yebi loko te na mama to so papele o ni ezanga ozo mwasi ni ezanga papa ozo sou na makasi te Bien, toi c'est la première partie, toi la deuxième partie. Dis nana, si aujourd'hui tu tombes dans moi, si moi j'ai sida, quelle sera ta réaction? Parce que moi, si je vais avoir prudence, premier jour, deuxième jour, mais ceux qui essaient les lingues, bon, mais ça, comme on appelle bien, bon, pour utiliser ce soir, bah, nous on a tellement. Ah, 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 bon, putain, les minéens, ils ont un bandac, le quoi, clinique, un bandac, ok, non, moi, ce qu'on a bataillé. Je sais, je t'avais dit, tout ce programme. Mbongo na kokokisa tozozo makintasa pourquoi ozo tinanga na kota na bisika o naza do basi nso basa na bana ka bana malaya guys kona nenga kite lukola mama kufa na kishasa tozo na kishasa tam na obala mwasi na kishasa mena eske basi bazanga na kishasa papa pona nini ozo tinanga kaka na tin yo na mabete eske basi bazanga na kishasa a okuta na mwasa malamu taza pe na malaya te okene na hopital papa oza intellectuel meme mwasa na hopital azali Azalia kana ikasi. Azalia, ngai eh, na usala siko bosenga na yo. Te na lingite osa bosenga na nga papa. Pona respect na yo. Me baninga ozana bango même na musala place okenda ba yebi koza mariété. Mais o moi si bato ba peso pe valeur na yo ya papa moko bo un homme marié responsable et respectable. Papa, na koluka. Siko na tuna yo. Siko jour na ozo moi na ndako na yo ke boyo kanite. Papa soto yo kanite nga otikele ndako me yo za na kimela na musala. Ah, na perdio. Bon, si comment ça, moi, je vais recevoir un autre. Non, mais ça, est-ce que déjà nous voyons bien comment on a sa rancinière? Aux rancinières, mais à cause de moi, si mon sorcière, aux rancinières, qui va me proposer, imagine, il y a bien des bandelles, mais enfin, avec ça. Tout ça, bien, la casse. Tout ça, bien, la zambacouta, ça, moi, c'est bien. Oh là, on tape. Pondé, non, on vend à au côté, au bim, au outil, nous allons vendre, au vendre l'idame, carabongo. Non, c'est pédaté. T'es dans le vivant, papa, maman, top, t'es. Pour moi, mon monité, donc on a confirmé mon papa en a eu le bâté, ou alors mes mains pas battu. On a confirmé mon thé, mais le problème n'est pas ça, papa. Luka moi si, n'ambanda ka awa, basse ma lambaza. Nayoki. Ou le bâka ou yoki a procédé au kéfan, dame, au bosse ma mère. Non, n'a qu'à nous tout. Banana n'a pas quoi les lots, n'a pas nous comme moi. Yoko a côté mon nom à la sangoute. N'est-ce pas, la vana est pélacuna?
motembo wana na mboko mo na batembo la buite mama yonga nyangwe mo batembo la buite devisio batembo li bango batembo li la fana ne pela oui wana ngana lotoko nangana ne bongo ngando na sala ya nini ya kindumba batembo mateka kanyoso nyo eh mota bomi mo bom mama tuna ngana na tembo li bango na bose bose mo pa bose mo ta tembo li bango bongo lo kwa pa bose mo ta tembo li kabu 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 yena epo ndiye bantu anaka bakulonya na bakulonya ka tembo li epo ani atembo li epo di kambole na ba baby si mo zane ka nenga ko teka biloko neka ka uti kisasa ka ika ka mama ba baby si mama ta bomi e mo bali na oti di dele na yo ndenge ni di dele so ka tika ka neka ala ba ya neka nenga teka ka biloko ka ya jonga ka ya jonga ngeza mama di dele mta bomi eta di dele ka mo bomi po na na me mesa mo sa mo langwa na ya ba kinga na malo to kwana ye ba a me me ke mo ninga ne te ba me ba ba zo mo a kopot bomo ene teka a ke ne ko li epe so monik mo to ka ka le to ko ma ninga ka ka to ma ko le biso ma le ka ka le ndenge nga na yo ba ninga to nimbulani na boite me bala ni bali ba kasaba kutani mbala moko ba tutani makile simbe simbe kei a meme akie kuna keko da kopo loko e pelasi a beta kindumbo ana akoma loko akoteka nyoso to boite mama bizo nyoso nyaka da mboko to ebe ke pela ndumba enga na loto kateka ka nyoso ulukimo bale ko mona ulukimo aso ko mona kana nganda wana ya biloko ko lia na ona musuma mela ka nyoso kaka kuna na ebisio sikana na meme ji ba ko ko temo la bongo sina na ndenge ndenge ta bo sa tembo li ebwe moki mo meko Nako kila na nako kila na lava ngoma wa nako kufa kula la maiba mona kaete nako la lama kama abantu ikamusho pomelo ngako sekate nkole ko sekate muninga o nako seka po mukimo meko seka po mona kite yo kaso mona ke ngako yo po ngako seka bende ngala moni mama pela bate mole na lava mama na lava so mote mo pa ya boya webe tate ma kama saka na kisasa wako ya kama ko ah te na ba pili na ba tosa ka ko teka wale ah ye ye pela kufeli Biro ni amalunga ya kana. Pe bose ninga ka ba makapene pele. Bose? Bose ndenge ana ba makane pele. Yo bi bose te bose ka ngamako ba mana mama. Mama mama. Mama bisote, mama bisako ako twa mele ako kokoka. Bo mo bala ndenge wana lingi mama no chile hata sabuni na bilako pale kili bi makufu. Moninga. Moninga. Wale komedi ka mama susu. Nebi so lava sina jela ko le kalamboko te. Mboka mo bimese ebi. Mama bisa. Bose ko kota ndako na ndako ndako. Webite, webite. Na to tembola. Ela vana. Ne pela kune. Ne bisa ko bele la mboka. Kufata. Mama moni te lokwa ta ngu tata biso ndumbele kaka e. Tata ndumba ndumba ba tembola. Mama bina ko suki sa na ko ndumba no mama ala mi biloko pa tele. Sabuna kati. Pela ya ali aboli bumeleka. Ebi bona ta papa nga kufata bumeleke. Papa komi na suka la bi mama lukela nga tio. Aluki mama bisa ka motema makasi alukele ka tu abaka e azitu atile libu bimisa ke na okwe bimisa ke na okwe o sekante mbe yo mosu tu ta bomote tokeno ta mama pela ah na mama wa te tokeno ta nano te bise ka mama pela to e yo tala te tala ke to mama pela to so malutoko boko bisa so mangane to ko libo so to baka yo ka batimbi biso mama pela na ta eso lo gine ndenge ko ako sekate moninga e tokeno tali mama pela to so malutoko de l'autre côté to lo ba Mama pela otoke ya solo ah bongo bongo ta yo moko Mama pela otoke ya solo otaboli ke la bakei la bajo eh to tunela bajo bajo ya ya na bi eh bongo to kutera bajo saka boko mabisi ah to jongit bongo ni kamre makasi to jongit songi songi go tamu songi songo to tuna kala bajo mi la ba biloka koteka tiki esili esili Je suis un peu plus de la vie. Ese omonko inga ina yete. Ateka magazine ina septansi serima. Nga inde tango na ninga kina bina na bina ya mobutu mpe. Nga na zaraka koreografi ya grupe kake. Ika ni ako bina te. Nani? Yokoa, mwana kanga imuosi kitoko. Eee, wale nini jua. Jua na wale. Jua na bobila zaraka deboi. Sika. Me yepe, ye tango mama sese akufi na septansi, deba yeko jua hii. Bakuma kanga iti na. Yorongwaka.
Je suis un peu plus de temps.
Allez, vas-y, gauche, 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 droite, cocher, cocher, gauche, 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 droite, cocher. Hé, hey, maman, c'est quoi ça? T'inquiète, bébé, toi, travaille. Il m'a bloqué. Tout va bien, s'il te plaît. Tout ça, on a problème. On m'en a au travail, non? Hein? Tu vois les choses non, que je c'est, pas. C'est travail. Hein? Là, t'en as au préparé, quoi. Claudie. Là, c'est ce genre de choses. Oui, elle ne peut pas venir là où on travaille. Maintenant, tu filmes autant on a statut. Tu vois pas, ce sont des travails. C'est quoi ça? Hein? Mais où est-ce que ma mère a vu, non? En plus, tu me parles pourquoi avec cet homme. Moi, je ne suis pas ton ami. Hein? On travaille, il y a d'autres films. Regarde, regarde. En plus, autant on a TikTok. En plus, c'est ma chérie, s'il te plaît, c'est la préparation. En gros, là, ça ne jamais ma intimité ou ma préparation en boxe dans les réseaux sociaux. Tu vas à la maison, j'arrive. Oh. Non, il faut arrêter avec bien, ça. Bien, bien. Allez-y, gauche, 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 droite, gauche, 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 droite, gauche, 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 droite. Attention, panzeré longue ou pamba. Ok, gauche, gauche. Maman, arrête de filmer. Hein? J'ai interdit ça. Oh, non. Mais c'est quoi le problème? Le problème, c'est que nous, nous sommes en train de travailler. Toi, tu dois être concentré. Non, pas s'il te plaît, mon frère, s'il te plaît, vraiment, je t'en supplie. Le coup, la Zawana, tout ce qu'elle va faire, juste elle nous distrait. Alors, c'est à toi, il y a au cas t'hémorragie aussi. Bon, pour continuer, il faut qu'à toi. Ils ont ou quoi? Parce que je n'arrive pas à comprendre. Comment tu peux imaginer ça? Bob. Ndeko nanga
na linga top té na bimagana top té na tikala pe uche lito ité na esprit na toza na kutu té bon yo olinga ité mais ya linga yo linga na linga bon na yebi lokele na yebi lokele wana bien mais bon ngai na zana na sape na idée na ité to za mibali solo na nga omuntu muto ko confier ba secret zanga ya tafsoté na zo solo non de ko na ngai na bimana top té top pe na linga nga tenga pe na linga ité na sango e panzani yo mobali na ya tambola na kombo na yo par vraiment au bomanga pamba do pona ye ezaya solo yo ngana ye pa na yo on finga ba secret nyo so wana mais tikaye okokende na mabe ozotala et puis ozokende na mabe tikamu na mosi wana tikaye eh mona mosi wana eh otala omuni azome mona shit azome mayo na shit mobile na makama ko sala yo nenga kani yango yo ngana lingi Oye bisanga vérité que na tiki yé. Comme ça, tomi yé bande ni to sala makam. Je te propose. On na oyo yoki. Spéculation non sur salami. Na komana l'état na funda. Na funda ko lupango. Bien que na komana ngai. Na funda ko lupango. Tomi no samba ba benga top. Aye bisa place oya a mo to bima ki na yé. Tomo ba na lo place a mona ki ngai. Qui n'ont pas l'état de tous ceux qui sont entre nous, mi bali. Gala et bimon, monsieur la bien pour ayaka comme mille n'a melaka. Non, yébisa ma vérité na yébina pour la vérité. Mais et l'ongan au sein à la yo à tout pour la vérité, mais n'a pas la tikaye occupé le souté pour ceux qui n'aiment bien. Ah ouais, attends, ils en bandent à mes gala et bien yoga en boca, ils acquittent. Ma kino bino kenda kana me marama ka mboyete o eza pena mboka to za musika combien de kilomètres de Kinshasa dudu dudu nako yebsa yo kozande konanga nako ki osilika me moena sala kulu pa mabe bado ezalite po nazana pa onaye alors na o preferé po na sala action moko boye bo monanga fota mususu Zela na lukanda kumususu sikoyo na bima awa parce que awa za paradité awa za fente il y a des maisons na ko lukape na djuna na za na mbon na garantie zali na bima na kubima donc ya zo pandanga sango et que za na preuve ba preuve na ye c'est bon a gardango moi je cherche une autre maison o na okena ma fille na okende kuna bongo sikoyo na lanele siko sango ya zo pandanga yuana un jour ya ko témoigner moi na zate azate mais donc mon temps là qui ma ça c'est du magana moi aussi nanga donc qui pas eux qui swanga et ça nanga pas si moko ma ça ça zobi mana moi aussi nanga top obike et swang tanga lobi bongo na yoka pas si moko au rendez-vous maté ngabi ma ça ça zobi mana